Komisa tata mwana peli musanto papa merci mingi. Iyo pesi biso makolo yango ya lelo ya ya yenga. Tomati nesiko ya bule. Margre masumu na biso toko salaka ekotaka biso musika na yo. Nzambe tata mwana peli musanto. Ya mwana papa tusenge bolimbisi pamba teto kokete. Kokangela biso motemate. Yonde yokela biso mawa. Yonde simba biso makasi. Okolisa kundima na biso papa. Ya solonza menangai sokubino butali biso kaka boende mpasi. Metozane katene likia pambate yo pesa kibiso promesa. Na katina promesa yo pesa kibiso lobake te toko sepela. Eza na katina bilaka na yo. Mepona to sepela biso banso to merite yango. Opesi biso ba condition ya bulingo ya mibeko ya misala papa ba condition na misatu nde tozali kubunda nango pona kokoka ko remplir nango correctement ndenge yozali ko sengela yango yango na tosengeli sungi na yo papa yo kela biso mawa na ko yo kama te yo to ba pesi biso papa ya solo tozali ko tambla juste a côté na mate yo pesa ki biso. Mi ozali nzambe ya mawa. Otonda na bulingo. Bulingo nende tozali koluka. Yangwa na papa lobie kutoko ku 24 ans. Lobie za le 24 décembre. Ya solo papa na date lelo. Oye ozala lobie le 24 décembre 1959. Ya maintenant 59 ans. Ya solo papa opesa kibiso ndingisa. Ya kobondela ndenge tolingi. Yangu na papa simu kimbangu. Kaka na dati yangu tosenga kibu limbisi. Ya Adam ya Eve. Ya solo tozara kibiso banso konfondu. Ya solo papa banda tangu wana tina mkulu malelo. To baby si mingi. Tolo baki ya ite soki tosongeli tokufa. Malamisatu tolo baki yangu. Yangu na papa. Iyo kela biso mawa. Salisa biso bana na yo. Impact na yongo tumoni yango. Pamba te yon fumo longo, papa fumo longo lo bakete. Ah, soki to sengi bolimbisi, mingi bako ya. O nyonsu basara kibi non pasi, bako ya ko senga bolimbisi, tumona ki yango. Tumoni yango. Eto zariko continue kumona yango. Margre soki ndengi nini, ya solo papa, yo lo bakili kambu yango esalami. Yo yoko kundula nyonsu zalaki yako bombama. Ya solo, Toni makiteke mkolo Yesu azali mtu mwindu. Toni maki angote. Pambate tuzaki nakati alienasyo makasi. Na ansenu mwa bazuwa kiba koko na biso. Pwete tumona ite mkolo Yesu azaraki mundele. Meyo orevele biso yango. Ola kisi biso mwenene na yo. Papa lelo ito zali kumona. Babi ndele bazali kukonfirme yango tolubi ya solo. Tuzana nzele ya kubunga te. Tuzali nzele ya solo. Marge badute zali kaka. Pambate seke la colonisation yangu ezali obeleti na mokolo malelo yangu na papa simu kimbangu iyo kela biso mawa nkolo Yesu lobete libanga moko tika likola libanga mosute se kolongola ma kotika biso susute papa toza esclave esclavagisme c'est cela colonisation c'est cela o nyonso etika li papa tika ito kokisera biso ngo bana na yo basepela to sale lelo na bulingo na mibeko na misala. Ya solo papa, yo pesi biso kondisyon angwana. Meso ki tozali kaka ko leka ya kote, ezan na biso mpasi. Na nenge to yemegi nzembo awa. To imite yon zambe tatamwa na peli monsanto. Na yo papa kulutu, fumwa mbanza, fumwa longo. Nde to imite bino misato. So ki to imite bino ten, nde zali mpasi. Tala mpasi. Mpasi ko yinana mikolo nyonso. Tozali ko yinana. Pour quelle raison? Finalité nangwe zali nini na bana na nzambe papa zongi sali botana yo zongi sali botana yo bomoko papa kolela na biso ya mokolo na mokolo tozali kolobela yango tango nyonso oya koya papa mfumo alonga lobaki na ngai boye oya koya mfumo alonga lobaki na ngai boye papa ya solo yo zali nzambe oyo lobaki na biso yango kaka. To sacrocher na yango papa.
Yamana papa, sala, le botan et zonga bomoko. C'est très important. Yo yibi. Pamato le biete, tango binoban, vous avez si kamoko, hein? Tout ce que vous allez demander à votre grand-père, il va vous accorder cela. Ya solo papa, tous allez kotale la yo. So solisa moko moko. Nabiso banso. Bongisa, poete. Oyo, bolakaki, hein? Ya koko kanakaka. Ce qui est un bébé, c'est un bébé puni. Ce qui est un bébé, c'est un bébé qui est puni. L'infraction est individuelle. Il y a un droit pénal. Papa, le droit pénal est un bébé. Il y a un bébé qui est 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 un bébé qui Yangwana papa, bongisa libota yezonga bomoko. Lingomana yezonga bomoko. Mabota nyonso yezana katina bokaboni yangwe yezonga bomoko. C'est très important, papa. Ndenge to senga ki, depuis le début de l'année, ou bien depuis l'année passée, to senga ki epa ina yonzambe tata mwana peni monsanto. Na priyero to zaraka nango le 22 mars 1900 Pardon, 2017, tant au salaire de démarrage, il y a centenaire, na yo awa papa. Ma bonde le lega ki awa, to senga ki na yo. Nzambe wangai, et loko na ko senga su, na reitere kako yo dans l'oubaki. Na moko lomo le 22 mars 2017, no yo to senga ki na Luanda, no yo to zali ko senga tous les jours, to zane li ki a ite bitumba se silaki. Oye tigali, nenge bako lobaka, bafoye attention mike mike. Il y a des gens qui ont fait ça, ils ont fait des tensions, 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 Na mokilo ezali ya yo. Mokilo ezali ya mtu mosusu te ezali ya yo. Nyonso kusala makawa soko yo pesi langunzela yangu esalabi. Soko yo pesi langunzela te yangu kusala mangate. Yangu na papa oyoki mabondele na biso. O tozali kupesa tangu nyonso. Banda na tongo pokwa. Tozali kulela pai na tangu nyonso. Na bano bakutosaka. Na 6h du matin basengi. Banda na minuit 3h, 6h du matin. 10h du matin, 12h, 15h, 18h, 22h, minuit. Tous les gens qui ont été en train de se 6 avril. Ma suis en train papa, je suis en train de se faire. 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 Toko koko sepela biso banso. To sepela papa. Yangona zuzali kotele la bile yo. Manso yezana maboko na yonza mena biso. Longo la biso ba maladi pa mbate nzota maladi yango kwa sarakate. Na bana no nyonso papa. Ba kimbangiste nyonso. Ba no kimbangiste nyonso. Papa longo la biso ba maladi yezali ba maladi incurable. Yezali kwa nyonko la bana na yo. Na bopito. Ba kuzwa mongo ya chimioterapi wapi. Bakuzuila ngo wapi mbonga kusomba ka insulin mikolonyo so bakuzuila ngo wapi bambongo yonyo so kusala ba maladi boye papa ezali pass baza ko souffrir na ba cancer ndenge na utoro ba pona chimiothérapie bakuzuila mbongo na wapi ya kusala ka dialysis tangu nyonso mbongo ko utaka wapi papa yo zanzambe ya mawa yo zali nzambe ya mawa papa pardon sale sabana na yo ba mama ba miom tangu nyonso soki pesa na munga kulongolongo te ekomi kuluka susa koma na cancer mbongo kuta koleza na yango te mbongo koleza lite ba fibron o ba trompe zali boucher nyonso zali kuluka papa mbongo n'en parlons pas avec la malaria muta kufi bo pamba ta koko somba ni fakinte ou bien kininte papa zali passe
ya solo nzamela biso soki tozali koloba to profiter na occasion yo papa pamba te toyebike yo zali ozali koyoka biso ndenge tozali koloba papa bongisa pasi ya kolia ekomi pasi kosomba insuline ndenge nauta koloba tout à l'heure ezali mpasi bana no ba difficulté ezali ya kosakana te obele yoka kaka moto kobongisela biso papa ba mama bakobotaka te babota papa 59 ans après ya liberation na biso bakimongisto papa pesa biso yano bana no bakobotaka te babota o baza na kati na minyololo ya sata na papa fungula bango ndenge ye lobi kolo yesu libanga moko tika likolo libanga mosusu te soki kolongolama bazala libere spirituellement physiquement totalement libere pamba te ezali ntango na yo papa se mokimbango yo lobi ete republike ya misato ezali ya yo papa se mokimbango toza na kati na mbanza ngungu na yo papa mfumu wa longo olobi libiso likambo wana kozonga nango babengi yo ah mutamuntu olobi likambo nini yo olobaki biso banse tozali bana na yo oyo etikali ezali ya tata ya solo papa bongisela biso bana na yo salisa biso bana na yo pesa biso bososoli tokolisa kondima na biso tokolisa oyo ezali kozanga tozala plus propre spirituellement liboso na yo mpo ete biso bana na bino tokokosepela bolongolela biso bamaladi wana nyonso ndenge na tangi bolongolela biso nzala mboko tokokufa nzala te me tokufi nzala yango wana papa nyonso wana papa boyokela biso mawa botangela biso masumu te mokili ezali ya yo mboko ezali ya yo papa sepelisa biso oyo tosengi mpona mboko ezali mpona Angola ezali mpona Congo Brazzaville papa ezali meme pour toute l'Afrique tokokozwa na kimia kimia okolonga na Afrika okokota na Europe na kati na Amerique Nazi, Proche-Orient, Moyen-Orient. Oyo ezali koleka kuna nazi papa mpasi. Tala bitumba yango ezali kobunda makuna. Eza na Syrie. Na Israel contre la Palestine. Yemen. Na Arabie Saoudite. Na bamboka mosusu wana ba Iran yoso baza na kati na bitumba wana. Papa, mpasi. Na Afghanistan, n'en parlons pas. Yango wana papa, mwa wana kaka tozali kolelela. Monde ne vous appartient. Les quatre coins du monde vous appartient. Papa, il y a des gens qui sont là. Il y a un papa, tout ce qui est papa, qui est là. Il y a un papa en Océanie, qui est là. Pamola Bandimina, qui est là. Il y a Pamola biso papa. Tout ce qui est là, qui est là. Tout ça, le bilan, qui est là. Tout ça, le bilan, depuis le 1er janvier à ce jour. Tout ça, le bilan, tout ça, qui totamuli ndenge yoko linga kobi yoko linga kate nyonso we papa topesi mokumbana na yo iyo kera biso mawa interpele memoire na biso mpo ite tolonga na likambo yo na oyo manso tosengi papa zara na biso jusqu'au du début à la fin ya culte na biso manso ile kana kimia na bozongi na biso pena nda kwele kana kimia totale lo bele yo oyo ko linga yango salama oyo ko boya yango ko salama te parce que le pays vous appartient. Il y a un papa Simon Kimbangu, il y a un bon Serabiso, il y a un combat tata, il y a un appel de mon centre. Amen. Kimbangisto ye. Kimbangisto ye. Kimbangisto ye. Bon, tu as un Kimbangisto ye. Ya solo tozala kulemba te. Na komisa tata mwana peli mosantu. Le 23 décembre. Tosangani na mokolo malelo pamba te ezali bolingo ya tata Nzambe na kolo yeso papa Simon Kimbangu. Esoki tozali awo ezali bango. Bango mbapesi biso journée yango na ndenge toyaki awa toyoki oyo bimi na mokanda mwa tata Nzambe ndenge bateyi biso awa na papa Nzau
Toyoki oyo nyoso zwaki tozwi na katana mukana mwanzambe noyo ba papa ba beteli sete biso banso tolandi malam oyo batei biso noyo papa nza wa beteli sete na maloba ya ba papa na kikongo bakolobaka lukambako kwa yena bambuta tolanda oyo tozui epa ya bakulutu bakoko na biso bankulu na biso tolanda oyo uti pai na bango papa simo kimbangu yene nkulu na biso ba papa bango misatu bazali bankulu na biso bango ne batei biso bazwi tan ko bongo la biso banso tolongo bapakano tokoma bandimi batei biso banso balakisi biso nzelo yo tokolanda babi elonga na bino soko bolingi bose pela malamu botambula na bolingo na mibeko na misala bake ko bakisa bolanda biso aveuglement wana ezali enseignement oyo ba papa bapesi biso bolingo mibeko misala bolanda biso aveuglement pambate nyonso batikalaki kobongisa babongisi lingomba na bango babongisi fonctionnement lingomba yango bapesi biso mibeko totambolaka na yango balakisi biso ndenge nini bana na nzambe bakozalaka biso banso tolandaki toyokaki soki bosengi bolimbisi te tala mpasi na bino kozala bokozonga na bowumbu ya 300 ans me bato bakosufrir mingi na bowumbu wana ekozala ba intellectuel oyo bowumbu ya liboso tokomona mpasi ya moke me oyo kolanda nde kozala plus dur koleka pamba te babanda kokata kaka obele motu maloba ya ngai papa Charles te me ezali ya papa mfumu alongo yango wana bango balakisi biso nzela makasi babie tosenga bolimbisi na date oyo tokokoma lobi le 24 ya cela 26 ans tosengaki bolimbisi tolataki sac na bolati sac toliaki ndaye bie tokataki ndaye tolobi soki tozongeli tokufa mbala misato mobimba me soki totali banda na date wana tina mokoloma lelo 26 ans après ya solo ezali dega dega moko ya kosakana te pamba te tobosani oyo nyonso tozwaki pai ya bapapa tobosani yango jusqu'à le même corrige et pourtant bango balobi na biso souvenez-nous aveuglement mais tokei tokorrige ah esika na bapapa basalaki erreur ebongaki ezalela boye ebongaki ezalela boye oyo nyonso akoportaka correction na nzambe esuka nango ekozalaka nini etumbu etumbu ya makasi pamba te akorrige nzambe nzambe oyo azali nzambe ya zuwa yo okei okorrige ye olobi no oyo bapapa basalaki ezalaki yango te oyo bapapa balobaki yango te tika biso tokorrige oyo nzambe akotikala kobele constant du début à la fin ya kochangeaka te oyo ye asi atiaki etikali ndenge wana contrat na yo na nzambe na yo ye nzambe atikali constant du début à la fin abongoli ata eloko moko te
soko salibo ezali sumu soko tambulibo ezali sumu soko salibo ezali sumu etikali kaka bele ndengi wana ndengi ya bungisela kiyango bana papa simu kimbangu toza na bobangi tosala nanu bila na biso depuis le 1er janvier yambulo tozali ya kokoma na le 23 décembre ya lelo totambuli ndengi nini likabonini oyo topesi na tata nzambe mpona kobikisa milimo na biso likabonini topesi na tata nzambe bana papa nsima kimbangu tozala na mayele totala na totambolaki ndenge nini na kweyaki mbala boni na kwenda koluka mbala boni na yibaki mbala boni na buka lokuta mbala boni oyo nyonso mabe oyo tosalaki interpele fwa na biso banso tozali bandimi tobengami bana ya papa simo kimbangu totamboli ndenge nini eske na bolingo nazali na mibeko nazali na misala eske nazali toza na mayele mwana papa simo kimbangu tozala na mayele bande kuna biso bazali na nkamba régulièrement tokotina ka ba message tokosala ka mikanda tokolobaka mpoete tozala toujours na raison na miso na tata nzambe nzambe akomonaka koyokaka mpoete krise oyo ekoka kosila maboneli nyonso bino bokosalaka na bandako na bino na esika oyo soki boye meme soki olingi kosola na ngai bie na bandeko na ngai nakoyokaka papa tosengi nanu bomoko na bino bokolobako bie bokolobaka te kimbangisi toye bokolobaka obie bokolobaka te nzambe akoyokaka obie akoyokaka te nzambe akoyokaka akomonaka abia papa fulani alobi boye ya yoki mama fulani alobi boye ya yoki me likambo na likambo ekozalaka na ntango na yango mabondeli nyonso bokosalaka nzambe azali koyoka azali koyoka azali komona bana na ngai azali kobongisa toza na elikya tokolisa kondima na biso tozalaka sur na likambo tokosengaka ntango osengi likambo na nzambe ezala sur ke likambo oyo ngai nasengi retour nango ezali feedback ekozanga te pamba tosengi likambo na tata nzambe ndenge bokosengaka libota ekozonga kaka bomoko nzembo ekoyembamaka nango ntango nyonso ntango mosu tokosepela na nzembo yango te me likambo na likambo ekozalaka na ntango na yango papa Charles Kinsaka yaka opesa ye na mikro mosusu tata be totwizidi utuwa monombezi ezali libondeli oyo tosalaka mpo ya tata nzambe tolobi ete toyepai na yo nzambe na ngai mpo ye toyo kobikisa biso na kati na mabe posa na biso ezali ke tolonga mokili po ete tosepela likambo ezalaki ya kobombama nzambe asepelisa biso Thank you.
Oyo nzamba bongisela kibiso esengona to kokozwa yango. Toko bundaka mikono nyonso na moyini. Ba compagnon ya Satan oyo bakobundisa kabiso tango nyonso bazali. Bazali ko ya pote. Tobunga biso banso. Soki ya zelika kabiso banso to lingana. Ezali mpasa na bamususu. Mamba te se ba decide ki ba ah plus jamais be. Bango le susute. Nzamba ko zwaka toujours raison. Bangona batindaka toujours ah non. Tokozonga lisusute mais babosa ni kesi moki mbangu azali. Il est vivant. Il est puissant. Ah, bueno papa si moki mbangu. Kaka batuwana, bako bundisa kabiso tangu nyoso. Eto sala très attention. Nzamba komona kako yokaka. Lingombe zali ya yemoko. Soka lubika katoze la biso nyoso, eko zalampasi. Nzamba kozwa kobele raison, ne keke nyoso nzamba kozwa ka raison. 16 ans après, tout ça a été la crise. Est-ce que Moutouana a été en train de se papa Simon Kimbangu? Oui. Kimbangu, c'est toi? Oui. Et bon, quand on a été en train de se faire, on a été en train de se faire. Et toi, c'est pour un abyss sauté? Oui. Quand on a papa, tu as un bon papa, tu as un bon et comme il dit, Nzembo. Colonel Ngombo est allé nani. Colonel Ngombo est allé nani. Il y a papa Simon Kimbangu Ngombo. Azali bien azalité. Kimbangu Stoye. Papa Simon Kimbangu Azali bien azalité. Azali. Il est très puissant. Mutu moko za hotel mapembeni na yete na puissance ya sanango mutu moko to dans les quatre coins du monde oya ko lobaki ngana liki kimbangu azalite qui n'est pas là non il est là il est là azali vivant to zali ko kede ko lala ko lamuka so gazeli ka batu yo so boyo kana ezali na biso mpasi 16 ans nous avons des passions dans les communions, ça très patient. Patience et foutre toujours. Tant que vous avez patient, dans les communions, et vous foutre toujours. Tous en patience. Tout tient lié à Tata Simon Kimbangu. Mathieu, vous avez un peu de biso, et vous avez un peu de biso. Et la ka. Habito kolonga, et longue zali à biso. Bah, maman Mikala, 37 000 familles reléguées pour nini na yotobika spirituellement, physiquement, matériellement, tous à la libre. Et parce que bango bamona ki yeko kene pamba, yeko kene pamba te. Bango yoso génération na nyoso bakota na bango likolo. Et bon, la génération est bison. Mais il y a des gens qui ont fondé la caca. Ah, papa, bana na yo te. Papa, bana na yo. Papa, bana na yo. Mais malgré ça, punition est allée. Pas battre, il peut battre yaki yo. Tant que vous battez, il peut s'en aller à yo.
Papa lobinga ina mama bibi to kamatani. Tozali koyoka na te. Toko no kuluka tata wanzunga sa ko sali sabiso. To loba kite biso banso. Mezali ki pona papa nzunga sa obezali ki pona biso te. Ezali pona biso, apese exemple. Kimbangiste. Bana papa sima kimbangu ndenge ni to kuzana memoire mokuse. Ndenge ni memoire na biso ezali mokuse. Yangwana kulala kulamuka. Tukotala ndenge nzamba zali kubongisira biso. Oye lingi yango ko salama. 16 ans après totala. Kulala kulamuka. Papa mfumwa longa lubie, oya kulonga na yete zali bozoba na yemoko. Tie pa ye zali, aza kutina ba message na ye na banzembo. Na banzembo zali inspiré. Na malobo nyoso zali kolobawa. Ezali inspiré. Ba mateto zali kozwawa, ezali inspiré. Mpoete to sala to zwa, to bongo na complètement. Me biso moko to zali kozonga sima. Mama Solange, oya jete ki. Mawa. Mawa, mawa. Oui, bien, c'est mon hein? Moutassa la zouate. Mawa, malikingai, voilà. Oui, bien, c'est mon nom. Allez, oui, bien, bien. Et ça, nous avons dit que nous avons dit que nous interprétation. Maloba, ya papa mfuma longo, ya papa mkuluntu, ya papa mfuma mbanza. Boyoka maloba na bango. Biso to kangamika na mabe. Bongo soka sepilisi papa bena. Iyo koyoka zuwa. Koyoka zuwa. Te pamba te yoyo tosi na yote. Iya tosi. Kontra na biso na papa Simon Kimbangu. Eske to zali ko respecte yango? Tangunyo sazali kolobisa biso me biso to kangami kaka na makam mabe. Boyo kama lobe ba papa. Soki pe otu belie tika. Qui n'a été papa TI, papa Kouluta TI, Fouambanza ATI. Baila, jala, que
Musala ya pamba Oyo nasani Mais vous n'avez pas de problème.
Nous allons vous assurer la promesse de votre chambre. Vous allez vous faire un ami. Vos amis. Oh, Africa. Vous voyez bien, vous. Je vous remercie de vous dire, vous allez vous faire un ami. Vous allez vous faire un ami. Yeah.
Il y a un monument, il y a un autre.